Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Oyo ni choquant na vie, oyo biso omoni ma miso ezotanga yo. Kaya papa na nga nde nayebi ye te. Depuis na botama na mona papa na nga te. Depuis na botama na mona papa na nga te. Je vois toujours avec Ursule Peshanga. Mais je suis avec elle. Pourquoi pas Sila? Mais comment on peut faire être avec deux personnes à la fois? Mais comment on peut faire être avec deux personnes à la fois? Jojo? Wana monde na ye te. Ye so Black songo bete masolo bete masolo ba CD, masolo ba nini. Ayebisa yo. Le reste du monde à YouTube, en tout cas, je pense bien qu'il est dans un clair à on dirait en tout cas, ils en ont boué. Et pourquoi ça, ça continue à black. Alors black, mon boutou. Mikala. Nandimi. Mpo ya numéro 1 na minute oza ye oyeba yango a numéro 1. Eh, black peshanga black line donc rêve batrice ebele te asila te na Bellevue te mpo bango baza na baje na bango biso nyonso toraje moko te. Oui, toraje moko te. Yo komono mokala. Makasi. Yo komono mokala. Makasi. SB de Sila Bisalo Bekam, peut-être bien que na casting ou na ba programme ya film na profil nanga esengi te. Mwana nga totie lisolo mo eyelo ya coïncidence mo ya makasi ya vie na yo, totie sila na exilo, betela nini? Na obetela black mpo nazalaka ne plus, na obetela black mpo nazalaka ne plus. Les faux abakouk na les vrais abakouk. Ah? Ekoma nini? Les vrais abakouk na les faux abakouk. Nani wana? Tolata bona famille libota, les faux na ya vrai mpe eza kuna. Bafaux so bazali na oyeba te mpo namona kuna bazalaka dans l'ensemble, lisolo mpe ya bafaux na bango na ebimi te. So comme si okende ba mama alakisa yo obete aka contrôle lisolo ya papa juste kaka mpo oyeba, mais mpo oluki te. So lisolo ezalaki peut-être bien na nga naluki nde na boye na sentir oyo nasantaka po bato ebele bayokaka te. Ngai mo nasanta yango, ngai mo nasanta yango mpo ngai na sentir sikoyo, ngai kaka mo nasanta yango. Nazwi temps, nakokaka même mpa kobenga bato bapapa. Nga papa na ngai ezaka Nzambe kaka bana lokola bongo nga baluba te. Kobanga kuna te, namonaka lokola bango nyonso bandenge moko po papa na ngai aza moluba no. Mpe papa ya bino ashoka mpenza mama na bino? Nga mpena nakoloba ashoka nde nga po toyebani te que Palmiche abenga biso nakomosala ba weekend na nga banini na nga, puisque okuta ya nete ngai Popine tokenda. Na abenga yo? Palmiche. Toye bandi otuna baquestion, grignoter, tout ça. Oh Laetitia, mais yo oyoka baquestion nde mbango, mais yo tomoni na SBT. Tu sais ce qui s'est passé aujourd'hui? Je vais le dire clairement pour en tout cas moto abetisama libaku alimbisanga. Lekecho, tel que je suis là, nakoloba nga Laetitia Mwamba mpo kombo evanda, nayebi te eza mpe Lekecho TV. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nanda, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nanda, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné nyonso bolandaka émission na biso kati, surtout ba mama e oyo bolingaka Kevin Panda Lekechu na bino, déjà de retour na kati ya Congo Kinshasa, Congo mon pays, Congo pays na biso, mboka na biso, mboka bakoko balobaka. Merci aussi na bato tout oyo bazalaki na bango na kati ya mboka ya Sudaf, oyo vraiment bayambaki nga kitoko. Lokola napesi mbote oyo nazalaki na hotel ya Hilton oyo navandaki wana, grâce ya bato oyo nyonso balinganga, ya Gisèle Tati motema, ya Prince Giclo Winner, aussi à maman Nathalie Fikipo motema, ya papa Paul Fikipo, napesi yo mbote bisiko ozali. Mpe na kati ya Afrique du Sud, namoni maître Champion Raisin, napesi yo mpe mbote. Oyo tout ça veut dire que totambolaki, tozalaki vraiment na Champion Raisin aussi. Na bosani te de Paris, de Paris aussi, napesi yo mbote. À toute la famille Lukoki aussi, napesi bino mbote, boloki ebele, frère Lukoki, Jael Lukoki, papa Lukoki, bino tout nalingaka bino trop ya trop ya trop, boza ebele. Rifin aussi na kati ya Jobourg et toute la famille, bato tout bolingai nga oyo ozali na kati ya Sudafa, bachik, boza ebele, bamasebe, bakosi, boza vraiment ebele, bakovanda na kotanga ntina kokosa biso na kati ya émission. Et aussi merci na bamama oyo batikaki nga te, surtout na baconseil na bino bopesaki nga, baencouragement na bino, oyongi mwana na bino aévolue toujours, nazala toujours likolo malgré bitumba, malgré bakoma, mais bakolonga nga te. Avocat na nga ezalaka toujours Nzambe, ye nde défenseur na ngai, ye nde solution ya vie na ngai. Ata molili ye, bakokoka te. Yango mibengaka naza rêve mpe na kotikala rêve, ekochange te. Naza na lelo, elle est belle, elle est toujours comme ça ndenge aza na ye toujours. Oyo tokosola ne plus a na kati ya chaîne na biso Congo Liziba TV. C'est ma première fois nayamba ye, mais aussi c'est ma actrice aussi. Nalingaka ye trop, asala mosala ne kitoko, nazalaka mpe fan na ye na style de jeu na ye, asala yango kitoko. Oyo tokosola plus vie na ye, tokosola plus kati. Aza vraiment na problème te, aza na seva mabe te, mpe aza problématique te, mais aza makambo oyo tokolobaka awa nde mokili ezoloba, nde bato baka komona bino kaka nde tokosola yango awa na kati ya Congo Liziba TV. Leticia, boni? Bonjour, bien, ça va, merci Lekecho Panda, mon producteur. Bien habillé. Merci. Toujours simple, baby. Otalaka titi? Oui. Leticia, tosola mwa moke mpe yebisa biso nano, mais avant tobanda émission na biso ye important, tiano na mesa. Mesa eza nango VIP. Awa toza na kati ya village Panda, Kigoma, Mushi avenue, Mushi wana na Kigoma 95. Ezala mpenza wana, ezala bien. Leticia, okotala caméra na biso, mais okoza chinois, mais ça dérange pas, okolongola ngo, vas-y ya mwa nde kosala émission esalaka mwa ja. Tobanda émission eza toujours na prière. Est ce que Leti aza chrétien? Oui, chrétienne. Fungola masolo na biso na prière po esala bien quoi. Mema biso na losambo. Bon. Dieu de grâce, Dieu de circonstances, aujourd'hui ici présent, dans cette émission, on a dit, Seigneur, c'est toi qui l'as voulu ainsi. Nous demandons que ta présence règne sur nous, que nous ayons, Seigneur, l'esprit tranquille de passer l'émission du début à la fin avec toi. Et nous ne cesserons pas de te remercier encore une fois de plus. Merci. Amen. Ah voilà, merci. Nayebi ke esepesi bamama tu baotala biso na minute oyo. Voilà, Letia, beta so masolo eza nango, tobeta so masolo kaka, eza na vraiment na problème te. Toyeba nano kati ya Leticia fio tovandi ni lelo, artiste tovandi na ye lelo. Mais avant tobanda nano, message nini opesa na baabonné ya Congo Liziba TV mpe na bafani na yo oyo balingaka mingi Leticia? Okoyebisa bango nini avant tobanda masolo na biso? Oui, coucou à tous les abonnés à Congo Liziba TV. Oui. Donc, na ba oyo nyonso bazalaka na habitude peut-être ya kotala sans que bozala baabonné, je vous demande seulement ya kos'abonner et puis ya kozala toujours fidèle na oyo ya bino Leketu Panda, parce que asala bino toujours mosala mwa kitoko, ainsi que baoyo nyonso bazalaka na kati Congo Liziba TV. Je demande aussi à toutes mes fans balinganga mingi, en tout cas bos'abonner, botalaka, bolaikaka, bopartageaka, surtout ne zappez pas le pub, parce que yango nde eza motuya, yango kaka nde esalaki epermettre biso to progresser, tokóma nde bolingaka tokóma. Voilà, toprogresse, tokóma kaka nde tolingaka tokóma. Leticia, betela biso na kati na, tosola na plus kati na yo. Toyeba na bomwana Laetitia. Est-ce que Laetitia aza mwana baboti na ndako ya libala, papa na mama? Toyebi no te. Tosolola, betela nga na bato bakotala biso sikoyo, mpona yebi une grande dame akotala biso, oyo ayedaka, oyo asungaka bato, azopesaka mpe baconseil, mama Nathalie Fikipo Motema, papa Paul Fikipo, azolanda biso sikoyo. Betela biso na masolo. Ben, du coup, eza question eye eza kati, comme tu as demandé tout à l'heure, so natala yango, natala yango. Et moi, j'ai toujours dit, ça sert pas, parce que biso dans la vie privée te, ça sert pas à dire que non, naloba, naloba nini, natika nini. Donc je vais répondre aux questions, c'est ce que je suis venu faire. Laetitia aza mo makasi. Laetitia aza mwana mama na ye. Nasi nasala baémission oyo earrêtaka te, oyo neti émission elimwaka te. Bato balanda mauvais souvenir na nga, bayebi ke moi, je suis pas né na papa. Donc du coup, il y a vraiment des gens, parce qu'il y a aussi d'autres personnes oyo bamekaka kosala neti bafinga biso. Non, toye na so malembe. Non, oui, je suis pas né, je suis pas né accompagné à papa. C'était comment? Toyeba. Je suis pas né accompagné à papa. Du coup, yango naloba na yo, so nalinga koloba yango te, c'est parce que après, il y a des gens qui disent: va kende na koluka papa na yo. Mais na accompagné à papa te, naza fille ya mama na nga na batante na nga surtout. C'était comment, fille à papa te? C'est déjà, c'est un peu flou, c'est un peu compliqué. Expliquer, parce que eza bakati ya Laetitia, parce que oza fille ya papa te. Laetitia, balokota yo? Non, balokotanga te, parce que mama moto abotaka, non? C'était comment? Mama moto abotaka, balokotanga te. Bomwana na nga, je vraiment vécu na standard moko, donc pepele quoi. Donc ya ma maman oyo azala na baleki na ye, oyo bazala nanga ti lelo, bapetite sœur na ye oyo babokolanga, bakomisanga oyo naza lelo. Nakei na baekole nanga, baétude nanga. Letia, pardon, pardon, tokosola ya kati, tokosola na biso ya vie privée, mais ya masolo, bato bakotala biso sikoyo na minute oyo. Letia, yebisa biso nani, tosola mpenza kati ya kati. Letia na papa te. Letia abimi ndenge nini? Ayaki ndenge nini ya mokili? Mais nabotami ya na biso ti moto abotaka aza, eza maman. Basangana papa na mama. Letia na papa te, comment? Explique nous. Mais nana ye te. Ndenge nini? E aza te. Comment? Ben, du coup, nakozala clair dire que depuis nabotama, namona papa nanga te. Letisa na mona papa nete. En réalité, la vie, histoire, c'était comment? Ntongo okoba kobetela, parce que mwana mwana azalaka mwana papa. Avant, ça m'a choqué, parce que un moment, mona baninga bazobenga papa, papa, ça choqué. Mais après, quand je suis parlé, je suis allé parler avec ma maman, azala na Luanda, expliqué nga, oyo expliqué nga tant que mwasi ameka kotalisa ngai grossesse na nga sérieusement. Ye alobaki na nga à partir ya 7 mois déjà komaki seul, 7 mois komaki seul. Naza oyo naza, ye moto abokoli nga, akolisi nga, atangisi nga. Et je pense pas koporter ba kolatisa mikumba moko boye, kokomisa yango neti chantage, parce que papa wana azali, tu vois leke tu. Papa nazali ayati déjà papa. Donc so déjà ayebaki, atiaki zemi moko ekomaki ti 7 mois, c'est que ye nde fala alukanga. Wana obino mokili te, atiki yo pendant 7 mois na Atinga. Mama oyo nazwi na 7 mois. Et après, mama ezalaki na ndenge nini? Papa tiko na 7 mois, parce que il y a des références oyo ebimaka na kati ya baémission na biso oyo, parce que okobeta histoire moko ezalaki kingani mpe ezalaka wapi? Solution ekomona mpe na kati, on sait jamais. Solution emonana te, parce que okocomprendre ke ye na namona ye te, mais namona deja bademi sœur nanga. Na 7 mois, tozonga no na 7 mois. E na 7 mois batiki yo, mama alobaki na 7 mois? Acontinue na zemi na ye 8 mois, 9 mois. Naki nga abotama na Oshwe A5. Papa azalaki wapi? Azalaki mwana komi? Mama azalaki epa na bango. Nga nayebi yango, yango wana mama azalaki epa na bango. Bakutana na mobali moko boye, balinganaki, atie zemi wana, atiki na 7 mois. Papa akinda ye wapi? Nayebi te. Mama ye mpo ayebi papa, papa akinda ye te? Natunaki ye vraiment profondeur te. Nalingaka abetelanga nde histoire oyo abetela nga yango wana. Batikaki na 7 mois et puis asengai nga kaka. Na Osha na matongi yango, papa azalaki? Na Osha na matongi, na lopango bamama na biso. Azalaki, mama azalaki, bakendaka ba Osha kuna, bandingisaka Osha to ndenge bomonaki papa tika 7 mois, azalaki na coïncidence ya kopo to nini? Bato ba coïncidence ya kopo na bato banini, nga aza ena mama na nga. Je pense bien que so azalaki moto ya bakopo, parce que c'était une femme d'affaires, kombo mpe elingi ezala. Ben, du coup, lokwa kombo wana ezalaka couvert, donc seke azalaki moto ya bakopo te. Mpo neti ngai namela masanga te boye, nazonga mpa mama biso. Na 7 mois atiki yo na zemi. Et la réalité de ta mère, c'était comment? Parce que na atikali na zemi moko, papa aza te, tata kenda na ye, ayebaki mpe famille ya papa na C'était une femme. Non, maman biso, maman na nga abotinga aza na 21 ans, aza mwasi gaffe na ye, vie na ye, volonté na ye ya kozala na zemi na ye, kogarder yango ye moko, ezalaki ye. Letia, c'est comme si tobeta yebi baotela soki bazoba te. Eza histoire, eza mpe masolo, eza kati, mais comme si des choses oyo ozocacher. Non. Ozomona important ya koloba yango te na kati. Te, nazomona nde tu écoute, ngai nazobetelo clairement. Nazalaki mwa mokie, je m'étais dit nameka na osisa université na région de mama biso na Lwanda. Ere nasisi, naketi Lwanda mpoka nasola na mama biso likambo wana. Ere avandisi nga, atalisi nga ke non, c'est à partir de 7 mois, ntango ozemi na ngai koma na 7 mois nde tokomona papa bino. Akende wapi? Akenda na ye, asali vie na ye, abali, aboti bana mosusu. Avant ça aussi, mpo ozalaki mpe na baya na yo, ça pas marché, yango tocontinuaki te. Papa akendaki? Qu'est-ce que moi je devrais faire? Papa akendaki wapi? Azalaka na Kinshasa, azala na Yolo. Oyebi ye mpe? Namona ye te, nayebi ye te. Mais oyebi famille na ye? Nayebi yango te. Mama azalaki na zemi ya 7 mois, ayetana mabe ndenge nete soki leliti azokoloba te, atikali na zemi ya 7 mois, papa azwi, akei na ye, avai na ye. Yo na omonango te? Si, toyebi, aa na Yolo, bino aza na matonge mosika te, moto 500. Nayebi ka Yolo, Yolo ya monene te, mais nayebi adresse ne te. Après si papa Mais je l'ai dit comme ça. So eza mpena ke oyo bato batalaka TV, so aza bacousine, aa na banièce, nga naka nango te, nayebi te. Laetitia, je te comprends. Nabosani comment mama biso abisanga ngo na 2013, nabosani nango. Sérieux, hein? Nayebi kaka komba mboka. Nani? Mpompalei. Mpompalei, komba papa na mboka Mpompalei. Oui, neti nga boye naza Laetitia Lei. Lei. Famille Mopompalei, eh? Mwana bino oyo boluka ye. Et après osutunaki maman ere okende koswa na maman na idée ke alakisa papa na yo? Na idée kabetelanga histoire. Malakisa wa te? Kolakisa déjà, déjà c'est fort komona déjà mwana sokomi na ba vingtaine, ni photo, ni vu ni connu. Donc ce que eza na eloko moko eza na kati wana, eza makasi oyo faut mpe korespecter. Oyo nazali nango besoin ezalaki ka histoire. Pourquoi ntina kokoma na baage wana azala ni na photo ya papa? Et puis ntango nayoki histoire ya maman, eza maman, eza vie na ye, eza volonté na ye. Raconte nous alors, betela biso, ezalaki nde histoire yango. Histoire na ye, napeti elongo déjà, non? Ezonga mo mokili, ezonga sans surtout po nakotaki ningo na mbrema. Nabetela lisolo clairement. Neti yo nde ozala na bolingani na mwasi, otie zemi, bobalani te, zemi ekomi na 7 mois, boboyani na bino. La fille s'est décidé ya kosala vie na ye. Ye apasali vie na ye, aéchoué wana mpe te, asali mpe vie na ye calmement, donc dans le bon. Eloko ye atiaki ka na motu na eza kaka mwana ngai ayeba kutu motu oyo te, parce que yango nde esalama. Papa shokaka ye? C'est que peut-être. Sikoyo okomi na distance nde mama na Angola, yo na kisi te, comment? Non, ma maman aza, donc nakoloba tozalaka ndambo ya kuna, bato Angola na ndenge adundu. Du coup na ma maman ake Lwanda, aumeli mpe déjà depuis 89, depuis 99 plutôt, aumeli. Eza kuna nde ya siège, kuna nde amesana, aza mpe kuna plus na Lwanda te, plus na Dundu, Chitatu. Kuna nde atravaillaka na ye, nde ezalaka kaka so possibilité ezali, abimi, azongi, mais awa aumela te. Na 2010 ayaki, ngai nake na 2013, na 2016 aye, donc biloko mabongo. Asoki atikaki kopala nani? Navivaka kaka na batante na nga oyo ye abanda kozala na bango ti atikanga na maboko na bango ti lelo. Mosusu aza na Canada, mosusu aza na Paris, mosusu, donc. So comme si okende ba mama alakisa yo, obete aka contrôle lisolo ya papa, juste kaka mpo oyeba, mais mpo oluki te? So lisolo ezalaki peut-être bien na nga, naluki. Kosa yo oluka. So lisolo ezalaki peut-être intéressant ke mama abeteli nga lisolo moko boye oyo eza ke namoni ke ah, mama mpe c'est pas important, fallait pas peut-être na nga naluki. Yo soki apart mama, papa, mama moto abokoli, omona papa te, mais mwana ya, je sais pas, bato baotala biso, mwana yimaka pourquoi mwana olinga te ke amona mpe papa na ye, aluka amona papa ne mpe arencontre ye? Peut-être le contraire oyo mama alobi to oyo mama alobi, est-ce que c'est vrai? Déjà nayebi soki nga namona bana oyo ba grande sœur na nga oyo tobotama papa moko. Nde nayebi nde naza boye, nayebi so bina baidaka nga mpe makasi. Omona bango wapi? Nde na circonstance moko aza na Canada, moko aza na Paris, moko aza na Luanda. Tete, Mi Queen na Sandra. Bomonana na ndenge nini? Tomonana. Mi azalaki na Paris, Tete azalaki na Canada, mais nga nakomi Luanda, esali ke bazala na lupango na bango na Luanda, baya balukanga, tomonana, tokutana bango. Ce sont mes sœurs, tobotama papa moko. Balakisa photo ya papa? Non, nasenga yango te. Ata na telefone nde babenga papa mpo osola na ye te? Non. Soki osola na basere na ndeti lisolo. En fait, mes sœurs aussi, mes sœurs aussi sont victimes. Il y a des choses qu'on ne peut pas cacher parce que après, lelo, histoire c'est les qui. Hein? Moi, je ne suis plus une petite fille. Nakomi déjà mokolo makasi oyo ezaki ye. J'aime pas trop parler. C'est vrai, eza un peu choquant. Hein? Ça se fait pas. Non, tobeta na biso nani, Laetitia, eza nango vraiment problème. Non, biso eza lisolo, tosola kaka estressé yo te. Oh, courage, courage, courage. Moi, je pense que c'est les gars non déjà. J'ai plus le temps pour ça. Je pense bien que ceux qui, bon, na ndenge ya mabe te. Oh là là. Moi, je me disais qu'il fallait ye nde aluka peut-être nga. Tokoka na ye. Je te dis. Eluka yo mona. Nakoka na mama na nga te. Nde lelo esalaki nayebaki tokoka na ye. Courage. Naza ti lelo en vie? Azali. Kana yolo. Malgré aza victime, pourquoi pas là là. Voilà, vous comprendre, eza un peu kati oyo histoire ezo eza vraiment ezo stressé, hein, je vais te signaler nga par rapport à minute ezo stressé vraiment, courage. Mais c'est pas grave. Je pense Tété, et tu dis quoi, Tété? Mi. Mi. Et Sandra. Tu vois, les eza mambo koloba, mais eza peut-être mambo ya famille vraiment azo koloba te. Tété, Mi, Sandra, bosola na papa mwana Laetitia. Bayebi ke namoni te. Mwana libala na olira. Oh, bamama na nga. Est-ce que tokoza papier? Bamama na nga balia. Ah, voilà. Kati nde. Kati nde makambo na esprit, na esprit déjà ndula award ya botyanga pe te, bobenganga pe te mpo na koya te. Sozozinga award na oya mpenza te, botyanga te, naza mpe na posa nango mpenza. Ah, yaka koka papa nanga bimi nominé kuna, meilleure actrice. Bovote mpena makasi, bovote mpena makasi, balance déjà quoi. Namoni mpena camarade nanga presque kanushi, donc na comprendre ke mosala esalama. Naza nanga na posa yango te mpenza. Nalakisi bango année passée, basopa ngai na veste ya lata, nayebisa yo, c'était formidable. Batianga pe te, naoke pe te, naoke pe te, mpe naza mpe na posa nango mpenza. Mosalinga bien, franchement obimisinga du coup. Nalinga bongo mazingo olela, c'est courage. Moi, en fait, moi, année passée, ba invitaki nga, mais ça fait que naye ezalaki so na février lo mwa bongo, naye mona invitation nanga après 5 jours déjà elekaki. Donc j'aimerais aussi m'excuser directement epa na bango est-ce bakasaki yango négligence ou bien nini, mais du coup namonaki invitation te, namonaki yango après. Mpenga na boyi nanga. Yibuno. Mais courage, eza mama ozomona ke oza yango important te parce que eza makambo familial, comme on dit en français. Oza na vraiment na posa ya koloba ebele te parce que kati oyo eza pe. Non, Leketchou. Oui. S'il te plaît. Oui. Eza important. Yango na oloba yango mpo na oloba mpe kaka na suka kaka wana, mais le gens, bato mpo bato bacomprendre biso mal, zoba o bomoni bomoni nde na boye na sentir oyo nasentaka oyo bato ebele bayokaka te. Ngai mo nasenta yango, ngai mo nasenta yango oyo ngai na sentir sikoyo, ngai kaka mo nasenta yango. Nazwi temps, nakokaka même pas kobenga bato bapapa. Nga papa na ngai ezalaka Nzambe. Ça fait mal, non? Ça fait trop mal. Heureusement kutu kovivre na batante na yo, na bamama na yo, bato bachérir yo toute ta vie. Mais non, eza na absence wana kaka eza makasi. Donc je suis pas bête. À des fois je le dis comme ça pour soki azalaka na bato bazalaka na bato bayebi ye basolola ata ndambo ba comprendre que moi Laetitia elobi yo mwasi akovandaka te azwi zemi wana il faut kaka Maria tu vois mupompa lei naza kuta des fois bato mosusu bacritiaka bacritique boye otali komona ebo mupompa abomona kaka boye toa pa bandeko mais nazoba te donc voilà nalinga en tout cas wana vraiment nabomba yango te ma tante Rose Chamulubi oyo mpenza asalaki ye abokola nga naloba yango bongo alinga yango te mais nayesaki ye tout le moment naloba yango na nko jour bolala bolamuki bopesi nga photo na ye peut-être nakoso te ni vu ni connu nazali na yolo euh. Olinga ndeko na yo eh Laetitia. Ndimi. Nalinga ndeko na nga. Eza ba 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 biloko oyo eza oyebi okola boye nalinga baluba te wala nga te. Mm. Eh. Kaka na lokola bongo nga baluba te. Kobanga kuna on te. Na maka lokola bango so ba nemo. Po papa na nga aza moluba non? Eh papa bino ashoka penza mama na bino. Nga pena nakoloba choka nde nga po toyebani te pour ne pas dire makambo ya mama choka nde nga eh, donc ba tante na nga bo excuse nga ça me choque ntanso bokasa nalalaka nalamuki non ça me dérange. C'était choc mais pourquoi euh, comme chokaka yo ba tante noki bakotala émission bozwa Laetitia bokende na yolo bokende na yolo papa bango aza na yolo ah bolei bobolei mupompalei mupompalei aza na yolo ah mwana akokufa na souci omona azotela azosala makambo nyonso naza na stress ya tata na ye azoluka ye pompalei aza nde na yolo awa mpenza euh. Mais courage, est-ce que, est-ce que vie c'était comment la vie En tout cas, c'est pourquoi je suis en train de te dire, na remercier bango toujours, batika te, Batika te vraiment. Mm -hmm. Depuis maternelle, primaire, CO, batika te. Donc na vivre na ba tante sœur pour dire. Donc pona nga bakoma ba grande sœur na nga. Pona benga bango nyonso ba ya ya. Mais ba ba tante na nga. Et puis déjà kozala na bato ya bongo eza grâce. Oyo pe epesaka pe makasi ya oyoka vraiment pe souci mingi te. Ba souci oyo ozomona oyebi ti na kati ti okanga nayoki mpasi bongo mm. eza ba biloko ezalaka osokoli osala semblant te. Voilà. Sokoli osala semblant te. Tu as un nom boye ton nom eza mwamba eza kombo aleka ya mama biso. Mm. Na pasi wana obasika lei na suka. Nabakisa yango te. Na biso nga so nazalaki nde toyebanaki na nga nazala Laetitia Lei. Ah, ok, mozali koma mama na bino. Mais na kombo mama biso kombo aleka mama biso mwamba. Mais courage, euh, nayebi ke émission oyo ya des retombées, ya des bato bakoya parce que famille ya papa ekotelema, pompo alei ekoluka yo, komona papa na bino. Je pense aza na photo ya papa ya Laetitia atindela biso, tokotindela Laetitia. Ba ye nde aza na courage koluka po aza pe na posa otala photo ya papa bango te. Au cas où en quelque sorte Famille papa bino kotala message oyo teste oyo ba frère na ye ba bandeko na ye okoyesa bango ndeti nini? Donc du coup ata mi tete Sandra soki ozala nango bomeka na koluka ko changer nga esprit peut-être que na ondima na nga balobaka mpe bato basalaka boye nde bato balingaka mpe biso bapapa yango mingi hmm? Mais de moi-même nayebi kote nakobandela te kote nakosukela te baprès Kosala kati ça a pris du temps hein. Ti nasala yango nalobela yango boye c'est parce que je me dis bien qu'après ekomi papa ngo akufi tu peux t'imaginer donc toute ma vie je peux je peux pas hmm? Merci. Et vie kokola Laetitia. C'était comment? Donc en tout cas en tout cas ko remercier ka ba tante na nga makasi bazwi temps mm. éduquer nga ya kobokola nga Ya kokomisa nga oyo naza. C'est quoi les difficultés na vie oyo okuta yango ya bomwana na yo? Est-ce que ça arrive? Ekoti, ekotaki difficulté difficulté te parce que euh, absence déjà ya maman papa ya des difficultés tu vois mais après ndenge kaka nabandela koyebisa yo soki oza na bato moko oyo baolinga balakisa ba, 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 ba faire sentir eloko wana te. Ozalaka protégé, hein? Mais on sent toujours une chose wana e manqué, non? Peut-être plus parce que nazalaki trop intégré na makambo ya baclasse. Nga azwa temps vraiment ovanda te. Osisi université, osisi humanité, oke campus, omati campus, focalisé na Unikin, ozwa vraiment temps ocomprendre mabe te na malamu te. O natanga, fo nasisa, fo nazala bien. Du coup otangi mpe boyosisa oyo nalingi théâtre ono pa actrice. Otanga, osisa, oza mpe ya baninga oyo boza na bango, apesaki nga boye. Ça, je partais à l'église na batango nakola bongo, je pleurais à tout moment, j'ai posé tant de questions na Nzambe. Bah, après, étant chrétienne, sachant que nga nakokanisa 10 $ sikoyo, pour ne pas citer baposa nyonso, nakokanisa yango sikoyo naa nango te, ntina alala nazongo. Du coup je me dis que j'ai un père. Donc Nzambe vraiment nde balobaka aza Nzambe azuwa jalousie wana. Donc je me dis bien qu'il a voulu comme ça. Donc à partir ya oyeba Nzambe wana bongo ki aprotégeaka nga, kaza papa mpo na nga, j'oublie tout. Nasengaka kaka ye calmement: so eza na nzela bien, continuer; so eza na nzela bien te, j'arrête. Puis voilà. Eh, arrête lesi. Ntango okokola, okozala no mpe bien. Peut-être bafille azalaki, peut-être fille nga azalaki loyenge, nga azalaki calme. Nga nazwi temps osala loyenge te. Nga vraiment nazwi temps osala loyenge te, sauf que j'étais pas inaperçu, tu vois. Nazalaki inaperçu te, mais nasali loyenge te. Loyenge toyebi yango biso nyonso, ce qui veut dire loyenge. Aleke nde oza na oyebani, oyebi, oyebani. So nazali loyenge ngo oyeba, oyebani, oyebani bajoueur na bamusicien. Donc du coup soki kaka nazalaki loyenge, ongo otunaka question te, mpo nayebi yo bombaka te, ongo oloba mbala moko, ongo oyeba. Imagine toi vivre sans parents, mais osali loyenge te. Naki ovivre sans parents, tozwaka na sijon parce que ezoyelaka na motu mpe na matoi kaka batante tante yango mama bawelani wana papa. Natuna bango. Otuna bango? Nakoka te, nakoka te. Ozani mpe na posa oyeba mpe te? Te, nakoka nde te. Nasa ntango nde ntango na likambo yango ezongi ngai, ozonga nga, nakoka ngo te. Osentir mpena ke batante nanga mpena baza mpena baya na leki na ya na bango. Tu sens ça, ils ont pas besoin ke oyo oyola bango baquestion wana, bazosala kaka bilo moya oya mpe na force wana te. Puis du coup on dirait seke ezali prière na bango, nazala makasi wana te. Déjà bato bas'abonner chez Laetitia Mwamba officiel. Je vais vraiment écrire sur ça, nakoma ngo. Courage. Peut-être kuna nde nakoexpliquer bien. Ah, badetail nyonso osala yango histoire wana, ozala mwasi ya bobo na film yango to ya Raïs to ya Janvier. Mais c'est bien, histoire ya boye nde ezalaka mpe. Tokozela mpe presque mpe biso kati na ye akoleka mpe kaka na kiti oyo. Te, wana eza bavérité. Bavérité tokozela kati, bavanda mpenza, tosola na ye. Sikoyo okota na monde ya théâtre yango ndenge nini? Je suis passionné na monde yango. Avant, ntango naotala série nde ezalaki Beverly Hills wana, kutu novelas eza te wana, mpena série mpenza. Otala Top Model, otala Beverly Hills, otala Melrose Place. Dona Beja. J'aimais Dona Beja kutu wana naza, je sais pas, nayebi ke Dona Beja ezalaki mpe, mais Dona Beja vraiment te ezalaki vraiment oyo otala nakoma wana. Du coup j'ai compris que eza passion na nga, passion na nga. Et ya Echeko ando recruté mpona évangéliste oyo alingaki vraiment koluka kozwela évangéliste batete oyo azomona ke eza bien faite. Cheko Matondo. Ye vraiment moto osali vraiment esala bien, okanda olinga yango. Naese nasisa nanu Unikin, komata kokende oya répétition, tout ça, ça va me prendre la tête. Nasisa. Et du coup, lokola nasisa nga na 2011, nakosala koma nakomi na suka, me nakoti lokoti mpe boye, oyo mpe boye, ozaka na makambo na yo moko boye, tourne kotourne nini nini. Après ntina nasisaki, nas'intégrer na évangéliste. Ntango na ngai naketa na mama ya biso, nde esalaki ke na déplace na longwe ere na kie ere nazongi, nde naye na s'intégrer na groupe Simba ya président na nga Faustin Elombe Sukari. Voilà, c'est bien ayo intégré ce qu'on est, ce travail, capacité pe boulot, c'était dans groupe Simba. Ouais. Ça évolue comment? Ezalaki ndenge na groupe Simba pokota, parce que toyebi groupe Simba série wana okota na nini? 2016. Yo toyebi mwa 2000 wana, avant ezalaki somwe, ezalaki facile groupe Simba? Ah, 2016 vraiment nakuti yango bon, hein. Nakuti yango déjà tout le monde un peu trop chargé, mais on a quand même cette chance là ya koye baconsidérer bino quand même, bozwi valeur moko boye ezaki. Donc na groupe Simba bayebi, je suis Laetitia ya groupe Simba. Tu es Laetitia na groupe Simba 2016, je pense 5 ans, 6 ans, 5 ans. 6 ans. 6 ans na groupe Simba. Banani okutaki batrône na kati ya groupe Simba oyo baya kosala mpe nkombo bazali kosala? Ouais, nakuta bato nyonso bazali. Nakuti Black Peshanga, nakuti Sila Bisalu, nakuta Bellevie Kandi, nakuta Aziza Kingume, nakuta Popine Omoti, Naomi Lufakenda, nakuta Palmiche, nakuta Debora, nakuta bato wana nyonso wana. Bakei nayambaka Laetitia soki tomona oyo groupe moko boye. Non, en fait, début so eza facile ocomprendre makambo esala te. Na vie nde tovivaka boye, leke tu si tu t'attends ya ozala na facilité na makambo nyonso, obanda oyeba makambo osala te, obanda ozwa badécision te mpo osala yango mpe bien te. Il faut okutana na oyo babengaka bezai, oyo babengaka makambo mpo okende. Tant que olinga yango, mpo obimisa kolinga yango, oloba olinga yango na monoko te, faut okutana na makambo te, mpo ntango otikala na bamakambo wana nde elakisa kolinga yango vraiment. D'après tomesani groupe Simba, so otuni nga, moto ayebi soki okende alingaki te, benganga, benganga aza te. Donc bana papa na biso ti naokende bano bakosi lelo ate. 6 ans na groupe Simba, ami na yo après kozwa espace, moto nini komoko kozala na ye, kokangama na ye? Nga plus bato nyonso bayebiki nga, nga etekala presque kanoshipi. Nga vraiment bato bayebiki nga etegala, donc ye vraiment eza etegala nga, tu vois. Eh. Mais avec tout le monde, avec Popine, avec Naomi, avec tout le monde, je suis bien. Donc quand il y a un programme, il y a un souci, tozalaka ensemble, topartage ba bon moment na biso donc. Bozalaka wana ensemble, opasaka opartageaka ba bon moment. Hey, Priska, ntango yo oyaka na groupe Simba ngo, okutaka esi non? Oui. Okuta Sila non? Ouais. Okutaka bango ndenge bango mibale? Moi nameka kokɔta nakuta bango ndenge nini eza te, parce que biso nyonso toyebi ke le deux sont sœurs oyo bando ozala nde bazalaka wana ti lelo, oyo bato bacomprenaka mpe te ke quand on grandit, il y a des choses qui changent. Nga ntango nakoti groupe Simba, yo, yo moko ti olobango tout à l'heure, na ye déjà na 2016, nakuti déjà tout le monde trop chargé. Nga vraiment naye nakuti bongo tout le monde trop chargé, tout le monde muna muna makambo na ye. 2016 déjà ezalaki okendaki, ovoyageaki, donc eloko nga nayebi que les deux sœurs sont de sœurs. Preuve année, il fallait peut-être kaka papa Bisalou a quitté biso pour pas comprendre qu'il y a des gens qui aiment trop parler. Bon, nous, on n'est pas là pour ça. Oza wana mpona ngo? On n'est pas là pour ça. Boza mpenza. Mpona wana, mpona koloba bato, toza wana mpona koloba bato? Non, on n'est pas là pour ça. On est là pour travailler, pour bosser. Il y a des gens aussi te traitent Laetitia hypocrite. Non, non, orgueilleuse peut-être. Hypocrite. Laetitia songi songi. Non. Laetitia orgueilleuse. Laetitia amema makambo, akenda kuna boma. Namema pa nani? Nakenda pa nani? Yo loba vérité, loba. Parce qu'on te, voit, on te voit toujours avec Exil Peshanga. Mais je suis avec elle. Pourquoi pas Sila? Mais comment on peut faire être avec deux personnes à la fois? Toujours. Hein? Comment on peut faire être avec deux personnes à la fois? Ce sont mes sœurs. Nara plus na yendo lobi. Mais c'est pas chaque jour. Net bo depuis na mona ki jeudi. Na na moni de. Nde ata balobi yo basalama parce que kote movandaki bokobetaka masolo mm. eh, yo nde mm. eh, yo osalasala makambo babwakabwaka yo bayembayemba yo ape esala nini ata esala makambo na wape mokili na mobutu Laetitia mpo ani nango wana nga naloba bongo Ursule avaki feti yake esika Laetitia miroir oh. Oyino esika novandi. Non, c'est pas vrai. On a encore pas là. So Leti, eh terrain est bien, ya kota. Jamais de la vie. Tokota kunza mo makasi. So toke feti mo bon, tokota biso mbale. Loba tozalaki nga na na Priska, biso toke na biso ya ye na ye na ndenge na ye. En fait, les gens confondent les choses. Toza bana papa moko na kati ya ndako moko. Natalaki émission na pendant 2 heures du temps ebandeli ti suka. Il y a des réponses au papa répondaki yo. Hein? Nous, nous sommes pas là pour na pour faire plaisir. C'est ça, peut-être, c'est bon. Jamais de la vie. Biso kutu ya biso na Priska toke feti moto koti. Ye peut-être aye pe sima koti. Leke tu. Omoni ndovandaki na maître awa na kiti awa. Dis-toi bien que aza aigle ya ndenge ajete. Naki aigle na ye. Nga na na faux pas na ovanda te. Nga na nani? Esenga bato baloba te. Esenga ekoma na matoi na ye. Alandela nga comprendre que eza ya solo. A permettre nga na vanda na katikati ya ba star ane mibale bongo te. Je suis qui? Tu sais ce qui s'est passé? Ok, loba. Il s'est fait que Palmiche abenga biso na commencé ba week-end na nga ba nini na nga puisque okuta ya neti ngai Popine tokenda na benga Palmiche. Toye bandi otuna ba question grignoter tout ça. Oh Laetitia, mais yo oyoka ba question nde mbango mais yo tomoni na SBT. Tu sais ce qui s'est passé? Aujourd'hui, je vais le dire clairement pour, en tout cas, moto abetisama libaku alimbisanga. Lekechu, tel que je suis là, nakoloba nga Laetitia Mwamba po kombo evanda. Nayebi te eza pa Lekechu TV. Na na nini? Na na Leke TV. So atuni nga tomona pa Lekechu te na ba non. Po mikolo ba émission moto ekota to tourner te. C'est pas ça. Tomono te et pas presque kanu chip nda salaki film tomonaki yo te na ba non kanu ntango asalaki film wana nga azalaki te. Na répondre bongo. Tomono te na SB. Je étais clair avec Palmiche Koutou. Sagement. Na répondant te que oh babenga te oni te na répondant et Palmiche. Pourquoi tu veux me poser cette question pendant que yo mona on tourna kuna te? La question est un peu genre, hein? Arrête na mabedi. Pourquoi tu peux me poser cette question parce que yo non on tourna kuna te? Tu vois pas, c'est trop sexe, c'est trop vulgaire, comme on dit en français. Non, c'est pas vulgaire. Vulgaire, on avait sens à vulgaire, mais. Ah, tu une question ma baie. Fallait pas. Aux actrices, non, on retourne, on a tourné parce que non, bah benga, t'étais na mabedi. Parce que non, bah benga, t'es ok, direct. Yo moko na no tourné. Te na répondre qui est parce que na yebaki pourquoi tu une question wana. Yo bandinga. Bandinga bien. Kaboli, okei, onini tellement que oyo ke nga moti na répondaki bongo, je pensais même pas qu'il est bardé. Je crie que na répondaki que ba ko comprendre que na boyi ba question na ye. Hein? Parce que j'étais vraiment dans le bain ya polémique oyo ezangi mutu na makolo. Oyo bato mo mibale bauti mosika bayebani makasi lelo ti lobi, je vais le reprendre ici chez toi ke nga Laetitia nayebi peshanga bien que so navandi nga nabosani jour mosusu navandi boye oluka un jour yo ocité nkombo ya Beckham na ndenge ya mabe apermettre nga te nayebi yango. Moi je pensais que j'ai évité question na ye namonaki atunaki yango bien te. Toyebi bato na biso nde tofonctionnaka na bato na biso batalaka biso. Leke tu bandeli otuna question. Loko oyo mbike na répondaka mpe vulgaire. Yo mpe olobi yango. Bandeli otunaka question. Laetitia, jour nini tokomona na SB? Sikoyo oyo na répondre deuxième, na répondre sikoyo question, réponse mosusu, totala sikoyo retombe nango. Euh, SB de Sila Bisalo, Beckham. Peut-être bien qu'il y a un casting ou na ba programme à film, na profil na esengi te. Yango ti lelo na na joie na SB te. Mais c'est bien, mais pourquoi bino groupe Simba, vous êtes trop jaloux, très ba jaloux na ba jalouse ya SB. Ouais, question na peut toyebi yango parce que otunaki on peut pas. Jojo. Pourquoi? On ne peut pas être jalouse ya ndeko na yo. Babi ba pardon na kato te toyoki ba yobi ke ba abenga ba actrice mosusu ba acteur mosusu baya ko jouer bele baya te. Non wana pe nayebi yango te po nga na Beckham abenga nga te nake ko jouer. Donc wana yeba makambo ba actrice mosusu eza te. Mais pourquoi vous êtes jalouse? Jalouse par rapport à quoi? Parce qu'elle évolue très bien. Non, elle doit évoluer. C'est une sœur qui a souffert na musala na ye. Elle doit vraiment évoluer. Awumeli makasi na musala oyo, elle mérite. Asali ba succès na ye, asali makwa osala. C'est normal. Vous, vous les actrices et les acteurs ya groupe Simba, lo bokomi koluka bo dire ye, bolinga a évoluer te, azala oyo te, pourquoi? Pourquoi on va le vouloir? Tolinga ngo poani, tokoma jalouse pourquoi? Boyoka na matoi na bino? Oh, kasi yango mpe na motuna ti. Lokola toyoka yango, tika na profiter na loba lelo. To vouloir ye pourquoi? Toko jalouser pourquoi? Neti nga Laetitia nanu nasali na makambo oyo asala te. Siko tina koma koluka ko jalouser ye neti bongo ezozala neti poani. Totika temps na temps, topesa moto nyonso chance na ye, topesa moto nyonso grâce na ye. Hein? Donc c'est-à-dire to confondre makambo te. Les gens veulent que tozala nde bongo. Toma ba jalouse, toma ba aigri. Po nini? Po esepelisa bango. Mais biso sikoyo toza na temps wana te. Po tomona le pourquoi te. Orgueilleuse. Ah, ezwi mpe na leketchu. C'est que eza somo. Na répondre à ma question. Trop de gens boko mankaka ye. Boza ba réponse mo sec direct na la Beckham. Nani? Wapi? Na partie nini? Neti mosusu na yamba na yabiki actrice mo na yamba otanga kombo te parce que otangi kombo leketchu mino makambo mabe. Na ndenge na ndenge la réponse ma na ndenge na répondre boye. Non. Comme moi, moi. Oh Laetitia. C'est quoi ça? Leke, wandoki. Mela nani peshanga ba makambo. Leke. Oza peshanga osala mambo ya va. Leke. Bino nzela maina ba priska eh ba vidéo ba Diane eh bino wana eh. Peshanga yonde. Nasubi. Na vie ya leke tu. Nzela na betolo lizolo mo mkie. Siko ezala nini on a tout na pe nanu. Ezala siko nini yango? Na bango penza. Leke tu to entre nous ezala nini? Ko ya numéro 1 na minute soza ye. Oye bango, a numéro 1. Hein? Oyebaka esila bisalu SB eza numéro 1. Na ndenge ba ko tourner ba film. Nakoyisana ozoyebaka esila bisalu aza numéro 1. Na nini kasi oloba ti? Na nyonso na critère na film na ko tourner ma. Kasi na ndenge ko tourner peut-être ti nde oloba. Nga yeba peut-être te. Mambo oloba eza na sens te nga na président na nga numéro 1 mpo na nga. Yo soki mamini oloba na nga. Obeta biso ba bana na biso na biso bana, otuna oloba na mambo oloba oza clair te. Za clair na question na yo. Makambo eza mais nazo éviter. Ko éviter te loba. Nga répondre na nga. Ah numéro 1 te. Se base c'est quoi? Je comprends pas. Na makambo kuna critère. Toke nanu. Yo, ozala trop na style, style la sœur na yo. Oui. Style la pas sœur na nga. Te oh, nga mona ona ye te. Oh, omona nga na ye te po yo ozwaka temps plus ya omona nga na ye te. Ya, tozala clair. Ben oui, je te dis. Obeka. Zela pardon, kata non. Jonathan Dario, to chabwe. Po na vie tozala makambo na ba liso na mona betela ya na ngata betela kama na nga. To che liso mo yelo ya coïncidence mo ya makasi ya vie na yo. To che si na exilo betela ne. Oh na betela mutu na zala ne plus. Ah maman, compliqué ngati. Yango na zela te na bitanga kombo. Na betela blague po na zala ne plus. Sila aza na ye, ozalaka na ye te. Te, c'est une sœur que je respecte beaucoup. Oyo eza kie toa ba camarade te na sens ya to se partageaka kati te. Mais tana bango na ba langage moko boye. To se partageaka kati te, on n'est pas des amis. Koseka nini ngo bokoma nango? Ah Nzambe na nga leke tolo ni olukela nga. Tu veux quoi? Ah. Olingi. Otika jalousie. Yo nde tika ba question pola. Jalousie yo yo yo. Jalousie eloko mabe. Ya nini? Nazaka wana ti sikoyo ozoloba pe jalousie yango te so eza nini? Eh, bino bomema sango ti. Bino bwaka boye. Bovandaka boye bino R Belard ebandaki oh jalousie ya Belard. Ekomi lelo jalousie ya SB. Eloko mosusu ebima susu jalousie ya Kingani bwaka. Pardon. Biso toya biso normal, biso tosala biso mosala na biso normalement, on respecte tout le monde. Eh. Eke tu tika nga pardon. Jalousie nini ti lelo ozoloba te. Ti sikoyo oloba te. Na attitude ozomona ke te jalouse. Jamais de la vie. Sikoyo tala loba bolobi orgueilleuse. Jamais de la vie. C'est bien tosola esala bela bi ke les Habacucs l'autre tomoni ba écurie Jamais de la les vie. Habacucs famille Libota. Je salue tout le monde parce que bato wana nyonso toza mpe na ba place oyo mpenza oyo amuta signé. Laetitia Mwamba, je suis Habacuc, 100% Habacuc. En tout cas, merci beaucoup à vous, de vrais Habacuc. Po ekoma les faux Habacuc na les vrais Habacuc. Ah? Ekoma nini? Les vrais Habacuc na les faux Habacuc. Nani wana? Tolata. Bona famille libota les faux na na ya pesa. Kuna? Ba faux so bazali na oyeba te. Pona mona kuna bazalaka dans l'ensemble, lisolo pe ya ba faux na bango na ebimi te. Ezalaka famille libota. Mais ba Habacuc, ba vrai na ba faux ebimi, yango toyebi ke ba vrai ezali. Alors le vrai Habacuc, je vous adore. Et puis je sais que vous comprenez des choses telles qu'ils sont. Ba faux Habacuc, je suis désolé. Ba chaîne mikolo ya les Habacuc, ba les Habacuc. Mais ba vrai wana ba kotombola yanga. Ezo mo do ko bon ke ba faux na ba vrai. Mais ba vrai ba kotombola yanga, bazalaka na chaîne nanga. Et on vous aime. Ba vrai na bi kende baza wana, bango bazalaka na grande sœur na nga Sila Bisalu, bapesaki ba conseil ya bien, babengaki, batalisaki ki alanda ba faux te, po ba faux idée na bango ezaka biso toza jaloux tout bolingi nini? Bolinga yina biso po esala bino nini? Ya pe na ba actrice ebele oyo oyebi mosusu baya kosala pe ya diabo. Epa nani? Ba diabo ke babomela bino bakotanga kombo na ndenge ya mabe pa ba sœur na bino oyo pe boyebi omonaka mais tokotanga biso kombo te baza batangaka bakombo na biso na ndenge ya mabe baza ebele ebele makasi. Surtout bamonaka okomi na ye mingi wana nde liwa. Baza ebele. Laetitia, oza pe te na kosala amour peut-être relation na comédien moko? Non. Ba comédien pe balinga yo? C'est normal, eza monde na biso. Tovanda papa église mo bato balingana, mosala mo bato balingana. So ba Miomi, toyoka peut-être Laetitia, Raïs, Acha Litoyi, Wana pena kutu. Jamais. Jorvi. Vegaou. Bien qu'on a la monnaie en face. Ah, ah bon? Mais c'est bien, hein? Osa Moussa no kitoko, félicitations. Ah, mon avis en Mais voilà simple, et tika orgueil. Ah, tika biloko wana parce que biloko wana place yo vandela wana nde côté oyo evanda na nini na boyi. Comment on le bomo na sila bisato okota parce que yoza na monde théâtre. Azo évoluer misala ni kitoko bien. C'est ça la question qu'il fallait poser. Bovani na sœur na bino, sœur na biso. Ici peshanga pe na chaîne na ye. Bino baleki wa ye conseil bo pesa ya ya omote kuna moto yebe pela na kana yo. Non. Non, parce que baza des choses. Hein. Te, toko vivre, toko faire vivre bango bongo te. Parce que boko mama kambo boloba makambo bino moko nde boloba ngo mais limité bino. Et tant que bovanda pe oyebisa. Non, attends. Ka bango wana bakoma baloba. Ye tango azalaka siko tango ye azalaka pona bando talisa te ke mon tango bando bando talisa Beckham te ke tango moninga pa azosala boyo pe sala. Ezala te. Po boloba yango non. To banda bongo. Po lelo Il faut tobanda oloba ke tobanda comparer, yaya, kende kuna mbangu mbangu, sala kuna mbangu mbangu. Wana monde na ye te. Ye so black, songo obete masolo, obetele masolo ya CD, masolo ya banini, ayebisa o le reste du monde ya YouTube. En tout cas, je pense bien que naza clair. Aloba, on dirait, en tout cas eza na boye mpo aza ti acontinue oza black te, alongi black te, Mobutu. Mikala. Nandimi. Mikala. Nandimi. Complexe. Ya makasi, yaya wana. Ata yo kutu bangaki, bangaki te. C'est normal, actrice. Hey, tika Lekechu. Nga mpe na Lekechu. Kasi mais sikoyo nde eza wana. Bangaki te, me na respectaka ye. Te, naboyi naloba ngo kobanga to nini, nazongi. Nga nga nabangaka ye. Te, te, na ndenge te, na ndenge kaka nde azaka actrice na mboka na biso, parmi e parmi mokili na yo, leket tunaka nini, omibengaka ni rêve abana. Rêve bajournaliste. Black Peshanga, Black Line, donc rêve baactrice ebele. Te, asila te na Belleville. Te, mpo bango baza na baje na bango. Biso nyonso toka je moko te. Oui, toka na je moko te. Yo komona mokala. Makasi yo wana, nkombo oyo opesanga na ndimi, yebisanga aire oyo obenganga mokala ya motu moko boye na asimbisanga saki te, na mpo nayebi ke bamokala mosala na bango peut-être yango wana. Nanu te atindanga nga nanu te mpe janga abenga na telefone, aloki ye ne place moko boye, nani esalama te, nanu te. Sikoyo yo, ntango oza mposa oyo okomisaka nga mokala na ye parce que omona nga na ye, attends, je m'en fous pas mal, je m'en tape, moi, orgueilleuse. C'est bien, Laetitia, et ça l'a bien. Ce que Laetitia, lelo makambo ebabi ke bosala ekiri. Nana. Mpona presque boîte nyonso bakomona bino. Boîte nyonso. Bar nyonso bakomona. Te, tokipaka babar, tokipaka baboîte, tokendaka mpena, me tokipaka. Bafilme moko boye bokosala bacachotiere, bokolingaka cccc, oza na kindumba ya somo, moto bomona jeune na pota ya te. Nabia na Kinshasa awa, surtout na poto, nabia surtout na poto, mi bakangi biso bafoto kala, me batindi, bapublie biso. Eza bafoto, eza nango. Eza te. Eza. Eza te. Natya sikoyo. Eza te makasi, eza te. Natya. Otya na yo te mpo eza te. Komika natya, natye na ngai, olatya nde bovanda yo Priska. Lobaka na chat. Jamais de la vie, jamais de la vie. Nabi esa oyo otya te, esala babiblia, basenga leke yo no producteur na biso. Nayebi ke parmi biso bato baprotege biso, ata moke maki osala neti mwa makelele wana kati, je le sais. Oh, toi tu penses que ti torespectako, tolingako, ezala po ani? On le sait très bien que malgré mosala osalaka na théâtre. Ebele miso alingaka nga te. Je sais pas. Na yo olingaka nga mingi, so omoninga vraiment tosola. Je te respecte beaucoup parce que oyebi na vie, so oza ingrate, oyeba makambo oyo okoprogresse te. Il faut oyeba source, comprendre leke e ngai na joué trop na Leke TV, hein. Po esite mpe tozonga kaka. Et puis na ojoué et puis ntina dernier film. Eh, eh, leki nga mibenga actrice na ote. Te, nayebi yango, mais sikoyo tomoni da koshete mwa moke moke. Lelo tomonaki bamurmure eyaki na bainternet, je eleka nango, batie na bapage, baréseaux sociaux, barêve ya exi sanga nde oto balikambo ya rêve wana, bamona sila bisalaka ni photo na Bweri na Delta e oyo barêve ekomi na bino mpe. Barêve nini? Barêve ya exi, ya exi, parce que exi déjà sala mambo ntango. Mais les gens aiment ça, non? Pourquoi? Mais vous aimez ça, ya mosala na bino. Eh, mutu moko araisonne ndenge abika atutanisi photo wana na photo wana, esali makambo asani atutanisi na ye. Non, regarde, toseki, esili. Eh oui. To nde omona monde ya théâtre yango nde obandaki na ndeti omi na temps ya YouTube oyo, ça évolue bien ou ça évolue pas? Sauf qu'aujourd'hui ebele ya biso lelo toza trop intelligente, peut-être pour ne pas négliger le mot, parce que tout le monde sait que bato bagagner lelo plus te ke koleka bato ya kala. Bato ya kala bando gagner plus, mais comment on peut s'organiser plus bato ya kala? Donc ça évolue. Ça évolue. L'autre oza meilleur ami nobi, comme bozalaka trop surprise ka e na monde ya nzonzingi ya YouTube, ami mosusu oyo boye bofréquentaka, bozalaka seki. Fréquentation comment? Bokozala mpe nde bapa parce que namoni presque aza assistant na émission. À part ye, le reste, fête, anniversaire, matanga. Est-ce que vous appelez ami proche te puis peut-être na Cardozo, Barcelone, Coquette, donc Princesse? Donc ce sont tous des copines oyo nde nayebi so tout de suite là na komarche te po ebimaki ya balususu maloba na ye. Non, toza na baoccasion plus matanga, fête, organisation moko quelconque. Toza na baoccasion plus bongo. Donc c'est rare dans le staff. Donc quand je parle d'organisation, Dose a fêté anniversaire, Laetitia a fêté anniversaire, matanga moko quelconque, Barça abengisaki bato quelque part, Laetitia apesaki na invitation. Donc voilà. Yo, balesbien na monde ya théâtre oyo peut-être baprochain bameka kosala basali je baza? Non, sale jeu mpe basala yango na elongo ya moto mosusu te. Ya moto mosusu otalika elongo nobi oyo sale jeu oyo aosambwisaka pamba. C'est bien. Laetitia, déjà 7 ans na groupe Simba, 6 ans. 5. 5 ans. 2016, 2021, 5. 5 ans. Lelo osala mosala mpe kitoko lokomi lelo na Laetitia Mwamba. Officiel, oui. Officiel, félicitations na yo. Merci. Na mosala kitoko ozosala, ekokende vraiment bien. Oyo banini na bato tu oyo balingaka yo, Jonathan Dayo, bena na caméra na biso, yebisa biso eza eloko nini oyo peut-être obanga liboso, eza na acteur nini to actrice nini oyo achoka Laetitia, malgré olembisa, malgré otika choc na yo mpenza, eza nini na moto oyo achoka yo, artiste ou acteur? Nasala siko nde nini, actrice ou acteur? Oyo achoka yo nani? Baza te, hein? Bongo na vie réelle, ti okóma lelo, ti lelo oza Laetitia, oyo ni choquant na vie oyo leso omoni ma miso ezotanga yo? Ka ya papa na nga nde nayebi ye te. Papa so otala émission oyo, message mpona papa na? Lelo na mibenga innocente te, mais na moment wana nazalaki innocente, Sans le vouloir, mais naza oyo naza debout, vivante. Mama biso mpe avorté te, abotinga. Quand je le dis, je le dis pas pour me faire plaisir, je le dis avec mon cœur, parce que ça fait beaucoup de temps oyo ekoma neti impossible oyo ekozala mpe possible. Moto na vie jamais akovanda avivre sa batata mwasi sa banini, ça se fait pas. Donc du coup, so esalamaka mpona azala bongo, pas de problème. Mais s'il y a encore du temps, manifestez-vous na mwana na oyoka kaka. Priska, merci aussi na baabonné na biso nyonso. So benga Priska te, benga Leti. Neso Priska oza ndoki okoyo aza pembeni, nakobenga Leticia, nakobengaka Priska, nayeki na totangi komone trop mwasi ya bato. Napesi Priska mbote na mobali nayebi esika baza siko bakotala biso, napesi ye mbote. Leticia, mariée, célibataire? Célibataire. Engagé, fiançailles? Engagé, engagé ezalaka na fiançailles te, engagé mpe te. Oza na moto na relation ozalaka na ye? Jamais ezanga. Oza yo moko? Jamais ezanga. Jamais ezanga. Kin, poto? Mélange. Mélange encore, oni koviangola partout kaka. Merci. Non, c'était pour blaguer. Ah, de provoquer. Comment t'as trouvé l'émission? Ah, l'émission, elle était très bien, j'ai aimé. Malgré Tomboli Tombolina. Et je dirais seulement aux gens qui me considèrent orgueilleuse, je ne suis pas orgueilleuse, non. Des fois, ça énerve de questions parce que tu es dans une émission aussi, dès que tu as la choix, il faut poser la question. Là. Mais tu vois, il y a d'autres questions au Yokiango. Tu as besoin de répondre et d'expliquer, mais besoin de expliquer. Parce que retombé, Non, pas pour retomber, retomber, c'est le côté. Omona ngo kaka ezotunama kaka mpo bato bazokanisela bato, ça dérange. Donc eloko nayesa bino, nasenga bino botika kokabola biso. Bino nde bokabola biso. Moto nyonso asalami na motema, motema oyo nyonso asalami nango. Quand vous venez vous m'insulter, Vous m'insultez pour quelqu'un. Vous voulez quoi? Que na yina ye? Vous voulez quoi? Que na, na, na non. Arrêtez ça. Bino nde bobebisa mosala biso. Parce que quelqu'un aussi peut penser que eh, eh, nde baloba na bango bo soki omonaka balinga te baboya. Bobebisa mosala. Vous trouvez pas que ça fait pas beau? Pas beau. Otika biso tosala mosala kaka mpona bino. Eh, Ferre na Fally ko baboya na bango mpe polémique oyo. Sikala bata wera na JB écoute esila. Merci. Euh, abonnez-vous na Laetitia Mwamba parce que aux na je ba film hein, tout ba tourner. Euh, Laetitia Mwamba officiel, abonnez-vous vraiment, je vous le demande avec mon cœur. Na sengi bino vraiment. Mosala kala mingi te ezobanda na banda tournage bon vendredi awa. Donc euh, bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, boza dessus te euh, parce que l'élève de maître aza kaka na maîtrise quoi. Eh, aka na ba stratégie, aka na mayele, biso nde bana papa quoi. Donc on est papa wana so ovandi pendant un an qu'on comprend kaka eloko te, tu vas partir. Si papa na papa moko bien, mais conseil comme na opesa yo, nayebi ke bato bayebi bakosoutenir yo, bakosunga yo. Osali film esala ata 4 film, kotia na moko te ovandi elalisaka, sala mwa lo ya 4 film, soki topesa ndambu ndambu, mwana film ebeti yo na un mois, esala yo bien, félicitation na yo. Est-ce que numéro ya téléphone bakozala bato basoutenir yo mpona chaîne na yo, si ça dérange pas, okopesa na yo mpe? Non, les gens déjà bayebaka na bango place ya koencourager, ya kosoutenir. Les gens savent. Baplace eza ebele te. Mokili esami na TikTok, mokili esami na Facebook, esami na omoni lelo tokomobanga trop parce que oyeba te, oluka mpe bato ya kosoutenir. Entre temps bato bazwi numéro no, bato oluka baboma, basala mabe moko boye quelconque. C'est ça. Donc c'est important. Merci na bino tout, merci aussi na yo lisusu Laetitia. Et qui dédicace na bato mosusu balingaka kopesa, nayebi te. Big dédicace à tous ceux qui m'aiment bien, à toutes mes fans, nalinga bino vraiment makasi, ainsi qu'à toutes les personnes qui me comprennent. C'est comme ça en fait, il faut toujours nous comprendre. C'est pas facile, les liboso la caméra, tout ça, on a de nerfs solides certes, mais on est aussi des gens, des humains. Oui, ça la qui est. Soza trop, trop clarté, bah, comprendre bien ti. Si je vous ai lésé, blessé, dans ma propos, nanga, je vais m'excuser. De salutations à Dizola de London, ainsi qu'à Nada Mundani. Je vois là Teddy Vita, Angola, Luanda, Yanela Mukuna, Leka Sandrine Mukuna, grande sœur Abatuya, Mimi Mukuna, Vanessa Mukuna, ainsi qu'à ma grande sœur chérie, Jolie Mukuna, depuis Luanda, Yakina, Kina. Donc, des gros bisous à Clan Lengi. Yaba Lengi. Merci. Nyonso. Merci aussi à Sia Moulex Aigle Noir et napesi yo mbote. Papa Paul Fiki pour FBT Misalandi, l'agence oyo, agence oyo ekangi partout le monde entier. Turquie, j'arrive pour d'ici là, d'ici fin du mois, dans la Turquie, grâce à papa Paul Fiki pour na maman Nathalie Fiki pour mpona kopesa susu énergie na esika tofungola agence na biso wana, fret douane na kati ya Istanbul wana. Vraiment tosalaka bongo nde toyokanaki mpe ndenge ezalaka. Merci na yo susu Laetitia, courage. Bientôt la mpe de retour ya Leke TV mpo déjà tozosala stratégie nini tokosala po tosala makambo kaka important. Ah, merci à toi aussi pour le conseil. Eza vraiment bien. Bien habillé aussi. Merci. Mwasi mobali na ye nga nati na normal parce que nakokoka te. Nabi okoka ndeni, nayebisaka yo kokende mpe leki nabi ovoyage boye ndeni osala ndeni. Grâce kaka yango baoloba mabe. Grâce kaka Nzambe asaloka bolamu. Ouais, Nzambe, s'il vous plaît Tania, si ça dérange, vas-y, la porte. Mabedi okoka boye te, otika moninga aza na grâce na ye kokendekende kozongazonga. Voilà, merci na bino tout, merci na bato tout bolingaka Kevin Ebanda Lekechu. Merci aussi na yo Laetitia. Thank you. Aussi à mon caméraman. Merci aussi à Priska Kanushipi, ma paradoxe, ma parapa. Onisanga Priska ngo makambo na ye. Eh, aza bien, trop bien. Tosuka na biso kaka wana na kozwa yango ye moko. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.